Mpo eza ya biso, tozolinga tokumisa Nzambe na biso. Nzambe balukaka ye, Nzambe balukaka ye, Nzambe batikaka te, Nzambe balukaka ye na bamoma nyonso. Toluki na 6 heures, toluki mpe na 12 heures, toluki mpe na 18 heures, Nzambe balukaka ye. Bien aimé, j'aimerais d'abord que tobanda kopesa Nzambe wana merci oyo asali ete tomona encore 12 heures ya lelo. Nini ekomi te na 12 heures ya lelo na yo? Nzambe abateli yo. Mingi bakufi, mingi babeli, mingi na ngonga oyo bazozwa baannonce ya mabe, mais Nzambe abateli yo na famille na yo. Yo obatelami. Ndeko na nga, azwa courage ya kobanda kopesa Nzambe merci. Papa, napesi yo merci. Nzambe alolo, oza malamu. Papa, tala lolenge obateli biso. Obandaki na biso na 6 heures, omonisi biso encore 12 heures ya lelo. Seigneur, eza mpo na ngolu na yo, yango napesi yo merci. Nzambe yawe, ezwa lokumu. Papa, na ntomboli nkombo na yo koleka nyonso. Nzambe alola, yo bongi na nkembo, lokumu ezonga epai na yo, mokonzi ya basantu. Papa, natomboli nkombo na yo likolo na nyonso. Yawe, yo obateli biso, opesi biso pema, obateli bafamille na biso. Nzambe Yawe, papa, topesi yo merci. Papa Yawe, zwa lokumu, netolama, sansolama na yo, mokonzi ya likolo na se. Yawe, papa, zwa lokumu po ete yo ozali Nzambe bomoi. Papa Yawe, toye na midi ya lelo kotombola nkombo na yo. Ndeko na nga, tombola nkombo ya Jésus na midi ya lelo, tombola nkombo ya Nzambe. Banda koyebisa ye ya bongi na nkembo. Nani aza lokola ye? Nani abatelaka lokola ye? Nzambe wana apesi yo pema, Nzambe wana apesi yo makasi omona encore midi ya lelo. Ebele baluki bamona ngo, mais bazwi makasi te. Ebele bazwami na bahôpitaux, bazoluka ata bazwa ata makasi ya kotelema koloba: "Nzambe, napesi yo merci." Na yo, Nzambe apamboli yo, Nzambe apesi yo pema. Banda kopesa ye merci, banda kokumisa nkombo na ye. Nzambe wana aza malamu, abateli yo, omoni komona lelo. Soki ezalaki mpo na famille oyo, olongaki obika te, ndeko na nga. Nzambe wana aza malamu, alakisi yo bolingo na ye, abateli yo, aza kobatela famille na yo, aza kobatela mwasi na yo, aza kobatela bana na yo, aza kobatela mobali na yo, aza kobatela papa mpe mama na yo. Tala bolingo ya Nzambe wana. Ndeko na nga, pesa Nzambe wana merci, élever kombo na ye likolo na nyonso, po ete ya bongi na nkembo. Azali Nzambe ya bolingo. Bolingo na ye yango esali ete tomona 12 heures ya lelo. Bolingo na ye yango esali ete tozala makasi mpe tokutana corps na lundi sacrifice na biso ya 12 heures. Bolingo na ye yango esali ete tosangana mpona kotombola nkombo na ye. Bisika ozali, ndeko na nga, banda kotombola nkombo na ye. Élève le nom de Jésus, car il mérite tout. Bien-aimé, élève le nom de Dieu, car la Bible déclare que tout ce qui respire loue l'Éternel. Moi et toi, tozwi faveur ya kopema na mokolo na lelo. Ngai no, tozwi faveur ya komona 12 heures ya lelo, po ete mingi kutu bakomisi ata 11 heures te, mais yo okomisi 12 heures. Mingi kutu bakomisi ata midi ya lelo te, bamonaki ata ntongo te, mais yo omoni 6 heures. Osali prière ya lundi sacrifice ya 6 heures, ozosala mpe ya 12 heures. Pesa Nzambe wana merci. Nzambe wana apesi yo pema. Banda kotombola nkombo na ye, banda koélever nkombo na ye plus haut, po ete biso nde toza ya ye. Lui, il est notre créateur. La Bible dit: "Dieu a tant aimé le monde, il a envoyé son fils unique." Notre Dieu t'a protégé, il t'a aimé, il a envoyé son fils, il a fait tout pour toi. Il a accepté la croix. Il a accepté le péché, bien-aimé. Commence à élever le nom de Dieu. Commence à glorifier le nom de Jésus, car il est bon pour nous. Élève son nom, car il a reçu le nom au-dessus de tous les noms. Nzambe wana azwi kombo koleka bakombo nyonso ya mokili. Yango banda kotombola ye. Tombola Nzambe wana po ete abongi na nkembo. Seigneur, papa, toza kotombola yo, car la Bible dit que tu as reçu le nom au-dessus de tous les noms. C'est pour cela, Seigneur, nous sommes là pour élever ton nom. Tozotombola kombo na yo likolo ya bafamille na biso. Tozotombola kombo na yo likolo ya kindoki ya baquartier. Tozotombola kombo na yo likolo ya kindoki ya bacompagnie. Tozotombola kombo na yo likolo ya kindoki ya bafamille. Yawe, totomboli kombo na yo po ete yo ozwa kombo koleka bakombo nyonso tu. Yawe, kumama na yo, netolama, sanzolama na yo. Yawe, lelo, lobi, libela, tikala Nzambe. Yawe, likolo na se, totombolaka kombo na yo na kombo na Yesu. Yawe, toélever kombo na yo na bavie na biso. Yawe. Bafamille na biso, yo zwa nkembo, yo zwa lokumu. El Shaddai, Yahweh, yo bongi na nkembo. Elohim, Yahweh, yo bongi na nkembo. Emmanuel, Dieu parmi nous. Seigneur Papa, totomboli yo. Nzambe na ngai, nanetoli nkombo na yo koleka nyonso. Yawe, nasanjoli yo mpo ete obongi na nkembo. E Yawe, Papa, soki toza kopema eza mpo na yo. Papa, soki toza kobika eza mpo na yo. Yawe, soki toza komona ata bafamille na biso, Yawe, eza mpo na bolingo na yo. Kumama na yo, Mosantu ya Lola. Netolama na yo, Nzambe ya likolo na se. Nakumisi yo, Nzambe, yo bongi na nkembo. Yo bongi na nkembo, Yawe. Kumisama na yo, Nzambe. Natomboli yo, Seigneur. Yawe Papa likolo na se, Seigneur Papa tolembaka kokumisaka yo te. Yawe tozangaka maloba liboso na yo te, Seigneur. Bandeko mpe baza kotala nga na ngonga oyo, Seigneur. Yawe Papa bazanga mpe te, bazanga maloba te ya kolobela yo, bazanga maloba kokumisa yo te, Seigneur. Mpo ete oyo osali, Nzambe, eleki ebele. Mpo ete oyo osali, Nzambe, eleki ebele na ba vie na biso. Yahweh kumama na yo, Yahweh netolama, sanjolama na yo Yahweh. Nani aza lokola yo? Ndeko na nga, nani aza lokola Nzambe na vie na yo? Tala oyo Nzambe asalela yo depuis obotama ti okomi lelo. Tala oyo Nzambe asaleli yo depuis na 6 heures ti na 12 heures ya lelo. Banda kokumisa ye, banda kotombola ye. Nzambe wana abongi na nkembo, Nzambe wana aza malamu. Banda ko elever kombo na ye likolo na nionso. Eh Yahweh, nani aza lokola yo Papa? Mokili oyo Nzambe, namoni Nzambe moko te akokani na yo. Bamibenga ba Nzambe kasi Yahweh bakenda, mais yo otikala Nzambe. Yango tozo kumisa yo Yahweh, yango tozo tombola kombo na yo, yango tozo lobela yo Seigneur Papa, yo merite nionso na vie na biso. Bien aime a merite adoration na 12 heures ya lelo, a merite adoration na 12 heures ya lelo. Bisika ozali ndeko na nga, zwa position ya malamu okokumisa Nzambe, banda ko elever ye, Nzambe wana abomi na nkembo. Eh Yesu Papa, nani akokani na yo? Yo obongwani te, Yahweh Papa kumisama, Yahweh pambolama na yo, Mokonzi ya likolo, Papa nakumisi yo, Papa natomboli yo, Papa nanetoli yo Seigneur, mpo na 12 heures ya lelo, Yahweh Papa tokumisi yo Nzambe ya lola, na kombo na Yesu. Au nom de Jésus. Bien-aimé, tozokende soko kobelela présence ya Nzambe na vie na biso, po ete toza na posa na ye, toza na posa Nzambe na bafamille na biso, toza na posa Nzambe na bamisala na biso, toza na posa Nzambe na bakope oyo tosalaka, toza mpe na posa Nzambe na bamabala na biso, po ete sans Nzambe tokoki osala eloko te. Mpo ete sans Nzambe tokoki ozala oyo toza lelo te, bien aime. Yango banda kobelela presence ya Nzambe. Yebisa Nzambe naza na posa na yo. Yahweh naza na posa na yo. Yebisa oza na posa presence na ye na makambo no nyonso osalaka. Nzambe wana se manifeste. Yebisa ye Nzambe naza na posa na yo Nzambe. Yahweh manifeste toi puissamment na ba vie ya bandeko oyo baza kotala biso. Na ba vie ya ba papa oyo baza kotala biso, na vie ya ba mama oyo baza kotala biso, ba ndeko pe bilenge lokola biso baza kotala biso. Yesu, Yahweh papa mimonisa, papa mimonisa, toza na posa na yo, toza na posa ya presence na yo Seigneur papa. Yahweh, là où il y a ta présence, Seigneur, c'est l'absence totale du diable. Seigneur papa, bisika yo ozali Nzambe, ezali absence monene ya bandoki, ezali absence monene ya ba magicien. Seigneur papa, manifeste-toi car nous avions besoin de ta présence. Seigneur, c'est la nuit, nous avions besoin de toi, Seigneur Yahweh. Nous avions sacrifié nos lundis, Seigneur Papa. C'est pour cela que nous les avons appelés, Seigneur, lundi sacrifice. Yahweh Papa, kanisa, Seigneur Papa. Mimonisa na vie ya moto alingi kogene na 12 heures ya lelo. Mimonisa, Seigneur Papa, na moto andimi koassiste na prière na biso ya 12 heures. Car nous avions besoin de ta présence. Oh Dieu, Seigneur, nous avions besoin de ta présence. Manifeste-toi puissamment. Yahweh, ta présence nous suffit. Seigneur, ta présence nous suffit. Toza na posa ya présence ya bandoki te. Toza na posa ya présence ya bapangi te. Toza na posa ya présence na yo. Présence na yo nde eleki nyonso. Yahweh, manifeste toi. Agis puissamment, Seigneur, na vie ya mama oyo aza kotala biso. Agis puissamment, Seigneur, na vie ya papa oyo aza kotala biso. Agis puissamment na ndeko oyo aza kobela, oyo maladi eza kodéranger ye, oyo aza na baproblème songolo pakala. Seigneur Yahweh, papa, mimonisa. E Yahweh, papa, tobeleli yo, toza na posa na yo. Présence na yo eleki nyonso. Yahweh, papa, présence na yo ebikisaka bamaladi incurable. Yahweh, papa, présence na yo ebikisaka, Seigneur papa, moto oyo andimaki ata kobika te. Yahweh, présence na yo ebikisaka maladi ya sida. E Yahweh, papa, toza na posa na yo. Mimonisa, Yahweh, manifeste toi puissamment na vie ya mama oyo aza kotala biso. Manifeste toi puissamment na vie ya papa oyo aza kotala biso. Yahweh, papa, mimonisa. Manifeste-toi, Seigneur. Nous avons besoin de ta présence, Seigneur. Nous avons besoin de ta présence, Seigneur, Papa, dans les maisons des gens qui nous suivent, Seigneur, Seigneur, Papa. Hey, Yahweh, Papa, tobeleli présence na yo. Manifeste-toi, Seigneur, Yahweh. C'est ta présence nous suffit, Seigneur, Papa. Yahweh, Papa, tobeleli présence na yo. Tobeleli présence na yo. Parce que la Bible nous dit, Seigneur, là où deux ou trois sont réunis dans mon nom, je suis parmi eux. Seigneur, Papa, tika te lolenge tokangani ebele awa na présence na yo. Yahweh, mimonisa. Manifeste-toi puissamment, Seigneur. Elohim, manifeste-toi. Adonai, manifeste-toi, Seigneur. Nous avions besoin de toi, Seigneur. Toza na posa na yo na bafamille. Bandeko baza kotala biso, Yawe, bafamille na bango eza na posa na yo. Yawe, papa, misala na bango eza na posa na yo. E Yawe, papa, Yawe, mimonisa, mimonisa, Adonai, mimonisa, El Shaddai, mimonisa, Nzambe alola. Papa, toza na posa na yo. Présence na yo eleki nyonso, Yawe. Présence na yo eleki nyonso, Yawe. Présence na yo eleki nyonso, Nzambe alola. Tobeleli yo, Seigneur, papa, mimonisa. Manifeste toi, Seigneur. Mimonisa, Seigneur, papa. Mimonisa, Seigneur, papa, na nkombo na Yesu. Yawe, tobeleli présence na yo. Présence na yo eleki nyonso. Yawe, papa, toza na posa na yo. Yawe, elobi bisika mibale misato basangani, Yawe, yoza na kati na bango. Bisika mibale misato basangani na nkombo na yo, Yawe, yoza na kati na bango. Seigneur Yawe, awa tosangani na nkombo na yo. Mimonisa na vie ya mama oyo aza kotala biso. Mimonisa na vie ya papa aza kotala biso. Mimonisa na vie ya elenge aza kotala biso. Nzambe, papa, Yawe, toza na posa na yo. Présence na yo eleki nyonso, Yawe. Ta présence, Seigneur, nous sommes là, Seigneur, papa. Manifeste-toi dans la vie, Seigneur, de tout un chacun de nous, tout celui qui est en train de nous suivre, Seigneur, en ce moment. Seigneur Yawe, manifeste-toi. Toza na posa na yo, Nzambe. Toza na posa na yo, Elohim. Toza na posa na yo, Adonai. Yawe, papa, manifeste-toi, manifeste-toi. Bien-aimé, tu vas maintenant appeler la puissance de Dieu. La Bible dit qu'il est le Tout-Puissant. Nzambe wana se manifeste puissamment na vie na yo. Nzambe wana se manifeste puissamment na mosala na yo. Nzambe wana se manifeste puissamment na bacope na yo. Nzambe wana se manifeste puissamment na commerce na yo. Nzambe wana se manifeste na étude ya bana na yo. Nzambe wana se manifeste na baprojet na bino. Toza kobondela Nzambe se manifeste. La Bible dit qu'il est le Dieu tout puissant, alors que s'il se manifeste puissamment dans ta vie, tout va changer. Bien aimé, banda kosenga puissance na ye. Nzambe wana se manifeste puissamment, ase manifeste. E Yawe, papa, toye epai na yo. Manifeste toi puissamment. Manifeste toi, Adonai. Manifeste toi puissamment dans la vie de la maman qui nous regarde en ce moment. Manifeste toi puissamment dans la vie de ces papas qui nous regardent en ce moment. Manifeste toi puissamment dans la vie des jeunes qui nous suivent en ce lieu et en ce moment, Seigneur. Yahweh, nous avions besoin, Seigneur, que tu te manifestes puissamment. Yahweh, mimonisa puissamment, Seigneur, na bamisala na bango. Mimonisa puissamment, Seigneur, papa, na bacope, na bacommerce. Eh Yahweh, papa, tobeleli yo. Manifeste-toi puissamment, Seigneur. Manifeste-toi puissamment, Seigneur. Na vie ya bato baza kolanda biso na ngonga oyo. Yahweh, papa, manifeste-toi. Manifeste-toi, Elohim. Manifeste-toi, Adonai. Mimonisa, Yahweh. Papa, nguya mimonisa na misala na bango, na mabala, Seigneur. Betania, bisika complication ezalaki. Yesu mimonisa, Yawe Papa, na misala, Seigneur, bisika Yawe complication ezalaki. Yawe, manifeste-toi puissamment. Yawe Papa, baoyo baza kobela, Yawe, guérison de se manifester puissamment. Yawe Papa, na baoyo, Seigneur Papa, baza na baproblème, Yawe, solution na yo se manifester puissamment, Seigneur. Kaka epai na yo nde tokoki ozwa solution. Yawe Papa, mimonisa. Yawe, mimonisa puissamment. Toza na posa na yo, toza na posa na yo, Nzambe ya nguya. Yawe, yo tondi na nguya, Seigneur Papa, yango toye epai na yo. Yo ozali Nzambe ya nguya, Papa. Tobeleli yo, Seigneur, na misala na biso, Seigneur, na misala papa oyo aza kolanda biso na ngonga oyo, na misala oyo mama asalaka na ngonga oyo, Seigneur. E Yawe, mimonisa puissamment. Yawe, mimonisa puissamment, Seigneur. Yawe, toza na posa na yo, toza na Nzambe mosusu te. Yawe, toza na banzambe mosusu te, toza kaka na Nzambe ya Juve, toza kaka na Nzambe ya JPMRD. E Nzambe alola, Papa, tobeleli yo, mimonisa, mimonisa. Toza na Nzambe ya Dieudonné Katuku, Seigneur. Yawe, tozobelela yo, Nzambe ya pasteur na biso, tobeleli yo, Nzambe ya papa na biso ya ndako, tobeleli yo, mimonisa na misala ya bamama oyo baza kolanda biso, mimonisa na misala ya bapapa oyo baza kolanda biso, na bakope basalaka, Yawe Papa, na bacommerce, Yawe, na baprojet na bango. Yawe, mimonisa. E Yawe, na mabala bisika baproblème ezali, mwasi oyo aza kobota te, Seigneur, mimonisa. Yawe, Yawe, mimonisa, Seigneur, bisika batiaki blocage, Seigneur, mimonisa puissamment po edébloquer makambo, Seigneur. Yawe, bisika, Seigneur, batiaki freinage, Yawe, mimonisa po ete makambo ebanda komarcher. E Yawe, tobeleli yo, Seigneur, tobeleli yo, Adonai, tobeleli yo, Nzambe alola. E Yawe Papa, Yawe, toyende koluka yo, Yawe Papa. Lelo elembi sacrifice, Seigneur. Nzambe balukaka ye, yango biso mpe tosangani awa mpo na koluka yo, yango biso mpe tosangani awa mpo na koluka yo. E Yawe Papa, mimonisa, mimonisa na yo, Nzambe, mimonisa na vie ya moto moko, Seigneur, mimonisa na vie ya moto moko. Yawe, mama moko aza na posa na yo, papa moko aza na posa na yo, elenge moko aza na posa na yo, Seigneur, mimonisa, Yesu, mimonisa, Nzambe. Yawe Papa, toza kobelela yo, tobeleli yo, Seigneur, tobeleli yo, Nzambe, tobeleli yo, Yesu. Papa, mimonisa. Yawe, mimonisa na yo. Yawe, mimonisa na yo. E Yawe Papa, toza na posa na yo, posa motema na biso, Seigneur Papa, eza ete Yawe mimonisa na vie na biso. Yawe, posa motema na biso, Seigneur, toza na posa ete omimonisa na vie ya mama aza kolanda biso, na vie ya papa aza kolanda biso, Yesu, elenge oyo aza kolanda biso na ngonga oyo. Yesu Papa, mimonisa na yo, mimonisa na yo, Yesu Papa. Toza na posa na yo, toza na posa na yo, Nzambe alola. Tobeleli yo, tobeleli yo, Seigneur, mimonisa na yo, Adonai, mimonisa na yo, El Shaddai, le tout puissant. Seigneur, toza na posa no mimonisa. Yawe, mimonisa. Yawe Papa, kaka yo nde, Seigneur Papa, toza na mosusu te tobelelaka, toza na banzambe ya biteko te. Yawe, toza na Nzambe ya pasteur Dieudonné Katuku, yango toye epai na yo, Seigneur. Yawe, toye epai na yo, Seigneur, mimonisa. Yawe, mimonisa, Seigneur, mimonisa, Nzambe alola. Yawe, toye epai na yo, yo mimonisa. Yawe Papa, mimonisa. E Yawe Papa, toye epai na yo, Nzambe balukaka ye, yango toye epai na yo, Seigneur, omimonisa, omimonisa na yo, Nzambe, omimonisa, omimonisa, Seigneur, omimonisa, Nzambe alola. Bien aimé, nous allons maintenant invoquer encore sa présence dans nos familles. Bien aimé, nous avions des problèmes dans nos familles. Nos familles ont besoin de Dieu. Nos familles ont besoin de la présence de Dieu. Car sans la présence de Dieu, nous ne pouvons rien faire. Sans l'aide du Saint-Esprit, tokoki kosala eloko te. Tozosenga lisungi ya Molimo Mosantu na bavie na biso mpe na bafamille na biso. Yebisa Nzambe wana ayeba kosunga yo bisika oza kokoka te, Nzambe asunga yo. Déjà Nzambe wana bimonisi, mais sikoyo osenga ye lisungi, po ete makomi eza koyesa biso, sans lisungi ya Molimo tokoki kosala eloko te. Yango na midi ya lelo, banda kosenga ye asunga yo. Asunga libota na yo. Bondela na kombo na Yesu. Nzambe Yahweh Papa, toye kosenga lisungi na yo. Eh Yahweh Papa, sunga biso. Yahweh, soki osungi biso te, nani mosusu? Yahweh, soki osungi biso te, nani mosusu? Yahweh, sunga biso Seigneur Papa. Yahweh, sunga biso Papa. Toza na posa na yo. Eh Yahweh Papa, toye epai na yo Nzambe. Yahweh, sunga mama oyo aza kolanda biso. Mama oyo libala na etondi na ba problème. Mama oyo vie na ye aza kobota te. Yahweh Papa, sunga. Papa oyo azwaka mosala te Seigneur. Chômage elati nzoto. Eh Yahweh Papa, sunga. Yahweh Papa, sunga. Yahweh, yo sunga, pesa mabota. Yahweh, yo sunga, pesa mabala. Yahweh, yo sunga, pesa mabota. Yahweh, pesa misala. Eh Yahweh Papa, ba célibataire Seigneur Papa, pesa bango mabala. Yahweh Papa, pesa mabala. Yahweh, tobondela epai na yo. Yahweh, tobondela epai na yo. Bao baza kosala bacoop Seigneur Papa, élever bacoop na bango. Yahweh, sunga bacoop na bango ekende liboso. Bacommerce oyo ekomaki na freinage, Yahweh Papa, sunga yango. Yahweh, ekende liboso. Tobeleli yo Nzambe. Eh Yahweh Papa, tobeleli yo mosungi. Yahweh, mosungi eza kaka yo. Yahweh, toza na lisungi mosusu te, toza kaka na lisungi na yo Adonai. Eh Yahweh Papa, tobeleli yo, tobeleli yo Seigneur. Yahweh, tobeleli yo Nzambe. Yahweh Papa, lisungi mosusu toza nango te. Toza na bisika oyo Yahweh tobombamaka te, toza na bisika oyo tosungamaka te, kaka epai na yo Yahweh Papa. Toza na bisika mosusu te. Nabeleli osunga mama oyo abotaka te Seigneur, oyo stérilité elati nzoto na ye. Yahweh, pesa ye mabota. Yahweh Papa, nabeleli yo Nzambe, osunga Seigneur Papa oyo chômage elati nzoto Seigneur Papa. Yahweh, pesa ye mosala. Yahweh, pesa ye mosala Seigneur. Nabeleli yo Seigneur na vie elenge oyo asalaka bacoop Seigneur. Yahweh Nzambe alola, coop na ye yeba kokende liboso bisika as'arrêtaki. Yahweh Papa, ti avancement Seigneur, sunga. E Yahweh, tobeleli osunga, osunga ndeko aza kobela na ngonga oyo Seigneur Papa, abika. Lobi kokota na vie na ye Seigneur Papa, lobi kokota na vie na ye Seigneur Papa. Tobeleli yo Nzambe. Yawe, tobeleli yo, tosengi na yo Nzambe, osunga. Yawe, yo nde lisungi monene, toza na lisungi mosusu te, toza kaka na lisungi na yo. E Yawe, tobeleli yo Nzambe. Yawe alola Papa, Yawe, tobeleli yo Yesu Papa, yo nde sunga Seigneur Papa, sunga Seigneur Papa, sunga baye baza na posa ya lisungi, baye baza kolanda biso, baza na posa ya lisungi na yo. Yawe Papa, mabala na bango etondi na pasi. Yawe Papa, sunga bango. Mabala na bango etondi Seigneur Papa na baproblème. Yawe, pesa basolution. Yawe Papa, misala na bango Seigneur Papa, chômage Seigneur Papa eza kopermettre te bazwa bamisala Seigneur, elati nzoto yango. Toye kosenga lisungi na yo e Adonai. Yawe Papa, mimonisa Elohim. Yawe, Yawe Papa, tobeleli yo. Efandi oyo Dieu parmi nous. Yawe Papa, sunga ndeko aza na posa lisungi na yo. Yawe, banda kosunga bao baza koluka yo. Yawe Papa, banda kosunga. Yawe, toza na posa lisungi na yo, toza na lisungi mosusu te, kaka epai na yo. Toza na lisungi mosusu te Yawe, kaka lisungi na yo nde toza na posa nango. E Yawe Papa, mimonisa. Nabeleli yo Nzambe na vie ya bandeko bandimi kotala biso na 12 heures, na vie ya bamama oyo bandimi kotala biso, bapapa oyo baza kotala biso, baza na posa lisungi na yo. Yawe, makambo eza komarcher lisusu te. Yawe Papa, sunga. E Yawe, tobeleli yo Nzambe. Yawe, tobeleli yo Nzambe. Yawe Papa, tobeleli yo Seigneur. Yawe Papa, tobeleli yo Seigneur. Ah Yawe Papa, mimonisa. Yesu alola Papa, toyende epai na yo, mokonzi ya basantu. Yawe, mimonisa, mimonisa na ndeko aza koluka lisungi. Yawe Papa, ndeko akufela baboti, aza na posa lisungi na yo. Ndeko akufela papa to mama, aza na posa lisungi na yo. Mama oyo akufela mobali, baveuve Seigneur Papa, baza koluka yo. Papa oyo akufela mwasi Seigneur Papa, baza koluka yo. Nzambe alola, mimonisa. Yawe, mimonisa Seigneur. Yawe Papa, sunga bango Seigneur Papa. Yawe, tosengi na yo, sunga. Lisungi moko eza kaka yo Seigneur Papa. Yawe Papa, tozalaka na banzambe mosusu te, kaka yo. Yango toye kosenga na yo Seigneur Papa, osunga. Yawe, osunga, Seigneur Papa, libota oyo eza na posa na yo. Tala libota etondi na pasi, tala libota esengo esili, tala libota kolela ekoti, Yawe. Tala libota oyo, Seigneur Papa, baza kozanga bana, Yawe. Tala libota oyo baza koluka misala, tala libota oyo baza kozanga makoki mpo na kotanga ba classe. Yawe Papa, mimonisa, Yawe, mimonisa na yo. Eh Yawe Papa, toza na posa na yo. Toza na posa na yo, Adonai, Yawe, mimonisa na yo, Nzambe. Toza na bisika misusu te, Yawe, oyo tokoki kobelela, oyo tokoki kosenga lisungi. Yawe Papa, tokobelela epai na nani soki epai na yo te? Yawe, tokobelela epai na nani soki epai na yo te? Yawe, mimonisa, Yawe, mimonisa na yo. Yawe Papa, lisungi mosusu eza te, kaka yo. Yango tosangani awa, Yawe, kosenga lisungi na yo. Mama moko aza na posa osunga ye. Maladi wana ya cancer ebima na nzoto na ye. Papa moko aza kosenga lisungi na yo. Gastrite oyo eza kati na ye, Nzambe, ebima, eyeba kobima na vie na ye. Yahweh Papa sunga, Yahweh Papa sunga, Yahweh Papa sunga, Seigneur Papa. Ndeko moko oyo atondisami na ba problème, na ba echec elati nzoto. Yahweh Papa aza na posa na yo, aza na posa osunga ye. Aza na posa osunga ye, Yesu. Yawe Papa, yo sunga. Lisungi mosusu te, eza kaka yo.